Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga nga ndeko na bino Simo Poso Lobito mobala pembe ti na Dubai mobala aleki libongo na elengi ebele bela te bokolia bongo ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma keba nyoka akoswa biso ndakala meli ngando mibali oyo bakabaka te sukasuka batikalaka bango moko ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma niawa akangi ballon nga wana engunduka libanga gologota nga wana mobali aleki libongo na elengi pembe ti na Dubai nga wana lala lulala. Bandeko napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali grâce ya Jésus de Nazareth ezala na bino epambola bino epesa bino oyo elingi motema na bino amen. Bana mama so naloba mwa likolo bolimbisanga so mpe naloba mwa na se bolimbisanga. Bana mama omoni nde toza na poto toza na mboka oyo na poto il faut toyeba esika nde ozokende esika nde mpo kovanda mama. Bana mama mobali nyonso babalaka ye te mwasi nyonso mpe mpe babalaka ye te il faut tala esika ozokende kokota kobala. Bana mama kobala te mpo toya kolia tomela tokende yeba esika ozokende kobala. Omoni biloko mosusu bolinga so nga nalobi yo te noko bakei nalobaka ngaka kolobaloba mingi parce que alire tokoma okende malamu ya su mingi te moninga malamu aza su te parce que eloko mosusu eza nango boye mais bolingi bocomplike yango kaka parce que modeli ndenge ezokende na mboka oyo bana mama mabe eza makasi. Tala moninga nini okobala tala ndani ngo okokende na ye tala ndani okofana na ye keba nyoka aswa bato nyonso bakomaka bakeba nyoka ndakala meli ngando ameli ye boye kosa mama boye soki boye kosamba kopia mbongo ya libala to makini botala famille bokozwa mpe mbongo bana mama bolinga te ke moto akende bato misusu batikala mwana badeception na kati ya motema mpo na libala na yo. Linga mama soki ozobalisa mwana to papa ozobala bobala na ndenge kitoko mutu nyonso asepela. Soki omoni famille moko ezosimba te moko batikaka na bango mama oya kokufa to papa oya kokufa. Mboka libala baswanaka nango te mpo soki bobaswana nango suka nango esalaka ka mabe. Toza babantu mutu akoloba makambo mabe na kati ya mbongo wana okoyeba te. Zala mayele zala likenge linga libala no eleka na kimia linga libala no bato basepela linga libala no bato balia linga libala no bato en tout cas akonga mpe soki namoni bonga na en tout kolinga te bato bakende ba na kolobaloba ba en tout cas so na ebembe na ye na nga te eya déjà défaut na vie soki nayebaki mbe na ye na nga te déjà ebebisi yo masolo keba nyoka akoswa yo ekomi bongo na bala mpona prouve bato te yo moto osuki biso tolie tomeli tokela biso lala lala ebele ebele te tokolia bongo kitabazo mwana ya États-Unis ya tongo mama mwana mobali wana sali maison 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 d'habillement na nini na Kasavubu wana na Prince Kasavubu sayo bima ni numéro 133 et 138 pardon hein 138 kitabazo mama biloko eza kokita kuna bana songa na ndimi na ndimi so na boyi na boyi mais asali eloko mwana mobali wana kitabazo oh mwana nani mwana États-Unis ya tongo me mabene so songi songi nde asa eloko malamu songi songi na ti lokole ya kozwa okende soko obwake place nini na ti lokole kitabazo songi songi nde eloko ekeboma asali biloko ya kitoko me songi songi mosusu ye wana nakotia na miniature me bilamba eza kuna kitabazo asa eloko ya malamu mokakoswa me songi songi nde yo yo tokotia na mbuma vali tokokomona mbuma liboto na elongi kuna lala lulala ebele ebele te bokolia bongo na bala mpona prouve bato bana mama bato bafamille de famille bayeka nde tosalaka makambo ya libala basengi babiloko ndeka basi tosengaka wana te sala boye sala boye ndeka tosalaka wana nzoka famille wana nani famille ya mwasi babaki soki biloko wana ekoki te to soki ekoki te masolo nyonso ekoki te to ekosimba te yaya omoni bato misusu sosi bobandi ke ekomi boye ekomi yaya sala tu bosisa eloko mwana akende na kimia bana mama. Omoni bakinzonzo bino mpe bozwaka bato, omoni bato ya kinzonzo bino bosala biso mpe ba desordre na mabala. Kinzonzo wana nzoka sa aliaki pourcentage nini, okolanda bango te makambo okolo. Tika moto asisa libala nde na kimia, azwa bakinzonzo ya Chateau Rouge na bato beso bamelaka ba 8 6 wana. Oyo ya mwindu so akoma ye moko kuta sokoka libala neti akende kolobela makambo nini yango kuna. Obi koya kotia motuka ba desordre kaka. Bazoyebisa yo mpe bien ke babi te, sala boye, sala boye te, ho te boye, lala lulala. Pascaline Ponde, ya na Jenny Ponde na Grâce Ponde, ya tata wana ndeko na biso wana mpe basali kinzonzi nzoka batikalaki soki mpe na 500 soki mpe 400 babi yo te tokoya kopesa nsima babi ay biloko nde bino bolobi bobo nzoka baki na 400 wana nzoka ye kinzonzi wana abeti yango bale omoni biloko yango po aliaka yango te bango nayebi famille na baka na bango bien nini yaya nayebisi bino feti ndenge naso bino feti bitumba ebimi na feti mpo na kolia famille ya mwasi famille ya mwasi etelemi babi famille ya mobali kolia te ndenge ezalaka banzungu bamemela eza te kanisa feti so babandi bino na nguba keba na feti eza ya mindele te babandi bino mwana nguba moko baopesa na stars masanga eza ifo ozala na relation nabangaki na ngai naye nabi na bambika na baya kobwakela ngai na elongi biso elongi se esalama noko bakende ya kozonga ndambo kende ya kotuna nani tonto ya kwa nko nakoloba ndenge nini lala lulala tekele ebumba mabe ekoti yaya masanga ezalaki na biso ba famille mwasi bakangi biloko famille mobali balie te bibalabala oyo kobala sala eloko no mbala moko kolandaka bakinzonzi wana yaya masanga bakangi na famille ya mwasi babi soki mbongo bapie mbongo wana te bakolia te yaya na biso bainvite na biso nyonso bainvite ko tokoti na kati na mama mwasi kanisa asasalaki mwa modele nano sere na biso banda sere Elizabeth abetini oyo banda kosala mwa kokotisa mwa boye kokitisa boye bitabe mama bamakie tala ndenge atondi na maquillage nyonso na yaya elebi na mai ya misu te fandi na biso bana mama bato bayebi lisolo na beta fete oyo nabona kotanga kombo tozalaki mpe na bato mosusu ya bachateau rouge bayelaki bayebi likambo yango fete yango bato mosusu ya chateau rouge nayebi te me batekatekaka baplace mosusu namoni bilongo yango baopianga na biasi namoni na chateau rouge bato balie te famille mwasi ekangi biloko ya kolia ngabi wana ni babiki lelo noko bakeina ngabi o oh! bopesa ata bato balia nsima ta yaya tomeli te bamei biloko na bango bakangi soki bibota makongolo omona makambo obi makambo mosusu soki ozomona ngo lokola ndoto mais eya réalité feti wana famille ya mwasi ya mobali bameli eloko te kanisa bato nyonso baza ya kotelema nga ntango nga natali modele nga bie oyo namoni baveste baja lelo ya ba 12 bouton mabe kote oyo elinga koloba nga bie botala systeme te bana mama tomeli te tolie tomoni nde batiaka mesa monene wana mesa kutu epusani na suka ondire tokomi 5 heures mais avant 5 heures bakati bana mama komela biso loba nga melaki ka dsp dsp moko collègue nanga mpe ameli ne bango batandaka nzambe mingi bata banini ndaka nzambe bamonaka makambo ameli ne kakoka ndenge tomelaki soko kutu olingi banomela ozongisa ozonga ndenge oyaki mesa mosusu kao eloko eza bato bayebi lisolo nyonso ngai nakokosaka bino te fete wana eloko ezalaki kaka mbote nyonso etikali babibi ya nzoto eloko te lala lulala héritier wata soso lembe mboka esi ebebaki bibalabala bilingali mama sikoyo ifo bapesa 500 ezalaki 500 600 bazokongola avant bokongola nanu mbongo yango lere ese epusani masanga kuta ezalaki ya moto ngabi mponi batie ta masanga yango batie yango ta na morgue na morgue ezwa ata pio ngabi desordre ntango nga nga namoni tapi ngabi oyo tapi ondire église réveil bo seke bato baliaka na matata lala lulala soleil wanga mwana mama na ngai ya katimini nga natali kaka tapi ntango naokota natine moninga ngabi omona batapi yo kanga tapi yo Tapi oso omoni ke eza na feti, eza lokola bato eglise ya bareveil, batie bafleur na coin, kolia ezalaka na matata, ebimisaka ka mobulu. Oyo oh, omonaka yo na ngabi eh, nga na experience wana tolie mpe te, nayebi seto ngabi omoni kaka nde nabaki no tapi eh. Tapi ebimi lokola bato basambelaka na eglise, basali décoration lokola eglise na eglise de réveil eh. Mpo bato eglise de réveil balinga mingi ba rouge, batapi ya milai wana. Namoni kaka tapi wana yaya eh, marie kutu ata, ata banda batikaki bango kaka fleur wana je t'aime, fleur rose evandika lala lulala kebe na libala okosimba tushi yango wana libala elumbi solo tolie te, tobimi bongo. Famille ya mwasi baboko kopesa biloko kolia mpo mbongo ya libala bakokisaki te. Ngai bitete te, bafamille bakeseni honore mwana bino te. Ngabi te, namoni libala yango ntanga navandi nalobi ngabi te, ezalaki deja famille balingaki na bango te, mais mwasi nde aza koinsiste ka alingi mobali na ye. Bana mama bato babimi libanda, okotuna ndenge nini masanga mama kanisa siko nani famille yango mpe tala bambinga mama nakamata fungola ma oyo nini na Dubai wo ya kotisa liboko batala yo lalalilala ebelebela te, bokolia bongo, tolie mpe kaka bongo, tolie mpe bongo, tozongi bongo. Ngai bomoni conséquence na mobala bato bakati bacoiffure na batie banzela na oyo bandoko tia bato na wenze wana oyo ya ondire bakati na mbeli ko batie bakwa minene wana, ondire bapapa biso ntango bandoko sala bapapa ntango bazokende nini kofuta bango na banini banini kuna na nani kutu suki lokola baprofesse nani bamaître, oyebi kaka bamaître nde batiaka na veste yango esali lokola mbenza, bakati siko suki lokola nani bamaître école primaire oyo batie siko na mwa noir angenga azotala mpasa moto akala mobala moto arie moto amadaila. Mwasi na azolinga akota na rie eh? Natali mpe mwasi yango apusani na etaleli na nde basalemaki ezolakisaki babombi ye mwa age eh? Eh, namoni lala lulala ebelebela te, bokolia yango bongo. Yaya naye koloba natwangi koma mutu te, fete wana ezalaki kaka opesi mbwa makaka azwi eloko ezalaki na fete wana malamu kaka mbote nyonso etuki kidimbu oyo kaka bako lulalu didi yango wana eloko ezalaki teki kaka kuna lulalu didi oyo kaka epopaki ekende bo ezonga bo eh namonaki lokola namonaki nsima kuna kote na nakoki so ya lotoko ngabi bamela tala bango mpo bapusa lere ezaka masanga eloko te meso botiaka neti biloko ya kolia epusaki na suka seke elakisiki botelema yaya batie biloko te, bapesi biso mwa nguba moko ndire eh? Oyebi banguba nde bapesi banguba moko ngabi natali kaka nguba yango nde ezoya na mwa bakope mike ngabi awa kala inga malongi eza te parce batiaka mwana mwa bone moko bo bango batiango sikoyo lokola mwa boye okotisa maboko combien. Ngai natali ka nguba ngai eh, eh. Nabonaka naninga na libumu eh. O nguba nasuna mena nde eh. Kebe nyoka eloko eza te na fete yango soki mpe baki na niongo bato oyo liso tala ngai nakosaka bino te na soki natangi kaka bato bakoga bato bayebi tokutanaki ebele babia noko simo likambo ngabi ngai nakokotisa matière toyana biso sur matière te. Ferre Gola asa abebise biso makambo, atiela biso deja, alobaki na biso ke nini parcours mama banda tozwa parcours to eloko eza lisu te mikolo parcours na parcours parcours mpe yango na nayebi oyo ya libala na ba libala parcours na bango basali kuna bakangi biloko ya kolia na famille ya mwasi mpo bakokisaki mbongo ya libala te. Yaya te mpo toza na buzobe ata biso bato bokangaki bopesa ata biso bainvité biso nyonso na bainvité tosangani famille ezoyebana te, invité azoyebana te, babina biso ebongo soki okovandavanda ndenge tokopusana biso mwa lere kote mosusu eloko eza te tolie te. Encore namonaki bango biso balati babikodiongo wana batalon basapota bikodiongo yango nde ozoningana tala basongo nde batonda tonda na biso soki mpe batiaki bilamba soki mpe batiaki mosusu na mwa lokola balo mosusu ntango na tuteke na moko bango nyonso minene na nsima ezoningana te ngati eh kebe na eloko ebusaka te lala lala depuis kipomba yango wana ngabi ah selos kam tata mapasa babi bakati kovo mosusu wana eluka makambo ye kebe nyoka papi busi mosengo homme sel ye wana eloko ezalaki te bana mama. Eloko kuna ezalaki kaka mbote nyonso etika lokuta. Tolie te, tomeli te, tomeli kaka masanga mpe moto. Mama ngabi, eh, oyo masanga moto boye, nazoyeba te. Courant ekatanaki kote oyo, eh? Ya mosusu basali mosusu kote na bango kuna, courant ekatanaki, eh? Ngabi me mponi batiaka yango ta na nini te, na salle de mort te, ezwa malili mbangu mbangu, eh? Mpo bato bakomela. Nabona kotuna tuna ekoma, eh, otunaki nini? Miel de son. Bina fileleki na nga motema ekendaka bongo. Fabrice Roxal, leka motema aboya nde bapolémique. Keba nyoka aoswa biso lala lulale. Ngabi oyo, oh, ndumba azwi permis. Papa lupanga be liboma, tokosuka wapi? Butu malamu.